Shalom mes bien-aimés dans le Seigneur, c'est le prophète Jérémie Kabamba, voyant. Oyebi, Bible l'obi, maudit soit l'homme qui se confie à l'homme, et béni soit l'homme qui se confie à l'Éternel. Oyebi, et l'eau qu'on a eu que ça la remarque, nabana mi balé belé na Kinshasa, bana basse belé na Kinshasa, baza ba paresse, ba paresseuse, nazoye bate sokeza kindokitoni. Oyebi na vie, nzamba tambo la kanaba courage. Na vie na yo soko lingo resin, ko zwa elikia na yo otay la moutoute. Zwa elikia na yo, zwa dale la nzambe, ko tape na kata moussala. Yo zana maboko mi bale, ozama ko mi bale, metile lo vina yo te la akabat. Surtout batu nyoso bazaba ndeko na poto, bazaba yana bangona ba poto, ba leki na bangona ba poto, ba mama na ba papa na poto, ba yeba kako luka lisusu te, ba zwa mokumba nyoso bazaba ta poto, kanengi nabi saba afrike moko bazo kanga, poto yo mona kababuka mbongo na makasa te. Bata poto ba lokota mbongo na balabala te. Omoni te ndeko na tinde lako 100 euros, atinde lako 200 euros, 300 euros, eza sacrifice mo mimasa na kapwa kabila yo. Yon de konan soti de lombongo, poko ti sangwata na mombongo, yon so zimbongo komi mutabasi. Yon mbongo no yaba hoteli, mbongo no yaba bwati, kote ko yebite, nengina yebi saba mbama nyoso Europe, ba papa nyoso Europe, bande konanga nyoso bana poto, soko lingo tine la biso batoto zana Afriki mbongo, eza la bato ba ebi koluka, se mute ebi koluka te ko tine la yeli susu te, bozo rendre bata Afriki ba parese. Oya nanga kenda pota tinda ke lo kote. Nde kona bisa kenda pota tinda lo te. Na zana mwasi na ye. Ana mobali na ye. Na zana fwaye na ye. A kenda pando boko la bino. Bino pe bata Afrik boko sunga bata poto. Non la mona te bata Afrik na sali ata tangarushi ma tinda li bata poto. Otongi ata chemise ali puto tinda li bata poto. Otongi ata lambo tinda li muta poto. Ke bata poto ma tinda bino. Baba esclave na bino. A parti ale lo. So ki oza parese ba opesa yo lo kote. Obala moi si pour la bande kona poto et simbate. Oh, sainte basi pour la bande kona poto et simbate. Ba paresse. Bata poto boti ko souteni bata Afrique. Se ba yebo lukate botinde la bangote. Surtout na bon anno, bata poto ba komi mal à l'aise. Poani. Botinda kate. Botinda mouto a te kaka. Oh, yebo te kate botinde l'été. C'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. 081-375-2794. Boy ba paresse. Surtout basi ba zalami ba na poto bébé. Ero ba koi ma bébé. Ba fia Kinshasa lo konsomi yibi ba paresse. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.